Merci.
Shalom, shalom, peuple de Dieu. Shalom, bande de connus. So, boningaka, koloïsou qui sont à Nazareth. Pe, boningakanga, moussena yolu, missionnaire kosilejen lion. Tika nzambe tata, pambola biso. Tika, yesu qui sont à Nazareth, asala biso, bo, lamo. Bien aimé dans le Seigneur, to zuli susu, libakoma lamo, yakozala sélectionné par mba vivant. Yakomona, mokonanelo, ezangolo, kote pa na kolo, e pesameli, batonyon sote. Tika nzambalo la pambola biso. Tika yesu qui sont à Nazareth. Akoba toujours na ko sala kapiso bo lamo bien aimé dans le Seigneur zamba pambola bande connus toza connecté bande connus toza liker toza partager bande connus toza commenter tika yesu ki sona zaret a pambola bino pe asa ya bino bo lamo yesu ki sona zaret a pambola bande connus so ya ina avec Jésus bana notre père nyoso bande minyoso ya pere tika to pambola ma na kombo na yesu kristo ya Nazaret zamba lola a bondisa mitema ya bato yesu ki sami mabote tout ici ami parce que bakoufeli abango ba être cher bakoufeli ba parents bakoufeli bana yesu ki sona zaret abondisa mitema na bino ba botene suza ya kokufela tika zambalola asunga bino pe a consoler mitema loboko akolo sembola mana babeli nyoso obazana bopito baza na ba prison ba yike bazala ki na bopito bazungisi bango na banda ku pourquoi parce que mbongo kosomba kisi pe ya kozwa traitement ezate ba mingi pe bazala ki na bopito bazungisi bango na banda ku pourquoi parce que bazangi no mbongo kosomba kisi no ya kozwa traitement mais esalamete maladie na bango ezomwana na te. Or, c'est purement spirituel. Yesu Kristo na Nazaret nzambo tondima azana makoki ya kobikisa maladie oza spirituel même ozali na tirel tika asembola loboko bonzambe abikisa na kombo na Yesu Kristo ya Nazaret sambeli. Kolo, merci pour la tonga na lelo tika ezala pona lokuma kombo na yo. Sepela nzambe ko sala biso bolamu. Sepela nzambe ko bimonisa malisusu na mkona lelo tika nzambe ba kalkili ya batu mabe echoué na tonga na lelo na ba vie na biso na mabota na nyonso to kosala par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth oza kolope mon pate na biso ndeto sambeli pe to lobi amen zambalo la pombo na biso bien aimé dans le Seigneur lelo to za mercredi comme le même mercredi ton to koma 0h et to kota déjà mois ya sika ya février semaine oyo et bandaki janvier mais aussi la février ninge pe ane et bandela ki biso ane passé bandela ki biso semaine na suke za ki décembre si li janvier et na même semaine nzambalo la a zolokumu yesu kristo na za apambola biso tozo koba toujours na mate na biso si ba faux calcul et to ba ki moto nyonso oyo ko telemela biso oyo ko luka ko sala likamoza contraire volonté nzambe na ba fi na biso a osala faux calcul parce que Yesu Kristo Nazaret a ko permettre te moyini azo avantage na ba fi na biso Yesu Kristo Nazaret a ko tikate batu mabe ba diriger ba fi na biso pe mabota na biso toza na mukanda na Deux Rois chapitre 6 verset 11 à 12 Deux Rois chapitre 6 verset 11 à 12 li solo o solo mandiango na li kolokolo na 1 okomona za li solo ya roi ya Syrie azaki na bitumba to bane ko tia ba piège pona ko luka ko koisa to ko boma roi ya Israël a chaque fois soka tie piège zamba bane ko révéler e pa na Élisée Élisée ko ya e pa ya roi Israël a yibisi roi keba ko le ke sika bo ete parce que roi Syrie a tia ki piège pa boma yo e tinda ba service ke ko enquêter na makambo. À chaque fois, il s'agit d'un bon roi à tini ba service qui quoi enquêter la macamone koleka soukanango et roi Israël nous comprend que oui effectivement mané ko tia ba piège pour que akoka ko gagne akwa ko roi Syrie kwa ko bomaye et salamaki mingi na 11 et sika siko yo autopsi bible bi roi Syrie a komaki na mutema moko agité pourquoi parce que a osa la calcul pourquoi éliminer le roi d'Israël, mais calquer na yon yon sonde ko sala, et bande ko simbate. Avant d'ici, ou yon ki batou yon service, avant d'ici, batou yon basa ki ne, abandi ko sa ba déclaration, est-ce que parmi bi non, et zana moutou ou azo luka, ou azo pesa ba information, pa yon roi d'Israël, parce que tout moment na ou la se plan, na zo monte, babiloko, et zo simbate. Na sepele ki siko yo, na réponse, bibo lobe ete moko ba serviteur, a répondre, et pas ya roi boy abi motote roi azo pesa motote roi azo pesa information
Mais kasi na Israël baza na prophète moko na kombo ya Élisée oyo tango yozo loba makambo na kati ya chambre ya coucher na yo ye azoyo kango zambalo la azolo komo bien-aimé le Seigneur Jésus-Christ de Nazareth a ko faire témoigner biso même pa ya bangonya na biso ba comprendre que tozana nzambe oyo ya solo nzambe oyo a ko sakate nzambe oyo azana contrôle ya makambo ya ba vie na biso Israël Azalaki innocent sans kayeba ke bazo sele ba kalkili moko roi ayebaki na yete ke roi moko Syrie azoluka aboma vinaye aosala ba kalkili pona ko détruire aosala ba kalkili pona ko détruire vinaye aosala ba kalkili pona ko détruire libota mais roi ya Syrie azaki sipri ba kalkili zo simate pourquoi parce que Nzambe abandai ko révéler et pa ya musale na ye Élisée Ozaki moko ya bato oyo asaki na Israël et nandilane azako épargner roi. Bien-aimé dans le Seigneur, Zambalola Yesu Kristo Nazareth asala bisongolo ya koyeba ye. Soki otelema na libota na lokola mosambeli na labango chaque fois ezana tina o Nzamba telemisa yo. Ezana pambate Nzamba linga yo ozala na kati ya libota oyo botama ezana pambate Nzamba linga ki osambelaka oyo kakamate ya meme ozo kalelo po o comprendre role pe mission oyo na kati ya famille. Yesu Kristo Nazareth asala biso bolamu. Roi ya Israel ayebaki na yete. Oh, bazo sala kalkili mo kontre vi na ye. Bazo luka ba ote vi na ye. Eza mbala msusu batu msusu famille na biso ba oye bate. Mba msusu biso mo pe to oye bate ke batu mo ba osa ba complot kontre biso. Ba o forme, bazo monte plan na bango baoluka comment bako réduire biso comment to kokwe na ba piège na bango bazoluka comment bako déstabiliser ba vie na biso bazoluka comment bako déstabiliser même za ba finance na biso bazoluka comment bako déstabiliser o examen ba foyer bien aimé dans le Seigneur tant yo zo ye baté ezana battement ba ola la te butu pe moi ba otia ba complot roi ba ki makambona te mais gloire à Dieu parce que Élisée mon seul n'a jamais zaki pour nous révéler roi makambu o roi a ekoka ko tamba msukate makambu o roi ko ko yebate Élisée a ju ba message mon seul n'a jamais prophète a ju ba message ya ko yebisa e pa na roi roi keba roi ya Syrie a tie mutambo na coin songolo pakala ko kende te parce que azoluka a détruit yo azoluka a détruit et où ils allaient vina yo. Gloire à Dieu parce que roi yo kaki. Bien aimé dans le Seigneur, quand un homme de Dieu sérieux te dit quelque chose où ils a sérieux, il faut où ils allaient ya ko yoka. Bato mingi ba progressant na ba conseil ya ba sel na nzambe o ba za na nzambe ya solo o ba bisa ba makambo ils allaient sérieux. Bato mingi pe ba ishua. Pourquoi? Parce que ba boya ko yoka ba instruction to ba orientation o mo sel ya pesa kiye. Même na kata bitomba, même na ba démarche ozo sala ya vie, ceux qui ont consulté mon Seigneur Nzambe oyo, aza serye, mon Seigneur Nzambe oyo, azo tambla na Nzambe ya solo, ceux qui ont orienté yo, bien aimé dans le Seigneur, yo kana ba orientation wana. Makamso ko ko yebiso parfois ko ko apparaître le ko le ko sa bien te mekeba, ceux qui mutabi na par Nzambe, atomole ki makamo lo bakinde ti et ko peso reta par rapport ka bolingo sala biso freiner na nou ko voyager non te ko kenena sika boete so ka biso bongo e ke ko mo ko peso reta ke ba okoko kuta na pena mbiskate roi azaki mutu mayo ka ki accompagner ki mutu azo ibisa nga c'est un prophète de Dieu on a déconnecté chapitre 20 verset 20 bible bete tout se confier par Nzambe to ko zala fermé na ba sene ba prophète de to sanini to ko longa so ki roi ya Israël a tia ki teti. E kakinda ki na liye wana, kome za ki previ na mutambo ba tia ki, pa ya roi Asiri, roi Israel anga kokufa. Bila mida le Seigneur, batu ba osala bakali ki li pona ba vina biso. Batu ba osala bakali ki li pona ma bota na biso. Batu ba osala bakali ki, même pona ba sante na biso, le jan fe de kalkil. Batu sala ba oluka koma, ato pri bako destabilize yo. À tout prix, bazoluka koma bako native vina yo. Roi kangi makamu na ye. A salik ba kalki na ye. Tolobi na mwa na semaine oyo. Ba osa ba faux kalkil. Ba sana ba on ba kalkil. Ba sala o ba o kanta. Me koza la faux kalkil. Parce que nzamba lola
au permettre te kaki na bango je sika na kata ba vie na biso nzamba lola au permettre te kaki na bango e kokisama neng batiango o bien aimé le seigneur toko sali sabon berer na ko elongo na yesu kristo na zaret ba sala ba kaki ba beta ndango neng ba beta ba lo bana bato ba kotia parce que ton roi so sala kaki ayebe jaki na zo limne roi ya israël mais abosse na ki il y a un dieu vivant o a travaka elongo na ba sali na ye tu es un serviteur de l'éternel tu es une servante de l'éternel nzamba o tia ba capacité o kwa ko détecter o kwa ko yeba makambo ils ont qu'on se passer na kata vie na kata libota na kata bande kona yo c'est pas 20 ans ba tombolo ba boutonyo so sambela ka bien aimé sambela ton tamba zo kata ko pongin po sambela attendons nous une révélation monte si ba pongin ba kata ka yo yo continue ko sambela pourquoi parce que nzamba yebi le pourquoi ozo permettre yo ba pongin kata na kana butu po yo sambela ka parce que ayebi ke roi moko ya Siri azana ba plan maléfique pour na vie na yo ba plan moko ezali machiavélique ba plan moko ezali ya ko détruire yo yango zamba lola azo ko révéler ba makambo oyo e bomba ma afin ko comprendre bien aimé dans le Seigneur tika Yesu Kristo Nazareth asalo bolamu roi asutuki ke ba plan na sozo sala e simbate afin di sabato bien aimé ba ko fa di sabato ba ko luka ba yeba mais comment to ko kolonga liboto te comment to ko kolonga famille ote comment to ko kolonga couple ote ba ko comprendre ba ko vanda ba ko yeba ba ko sala ba réunion ba ko linga ba yeba mais comment to ko simba moto te parce que to simama na o ya le kili kolonga nyoso vous les petits enfants vous êtes aidés vous avez vaincu car celui qui est en vous est plus fort que celui qui est dans ce monde, celui qui est en nous, Jésus-Christ de Nazareth, a zo longi sabiso, na bitumba nyoso, na ba complication nyoso, oyo ko yoko poussana na ba vie na biso. Roi Asira sala na yeba kalekili, roi Asira tia na yeba piège, roi Asira luka lo o nyoso ko sala, me yoko simbate, a komi na niveau yako fandi sabato, yako yeba, oh, yave un serviteur na katia roi, nanda kwa roi a yeba ki, a zagi na connaissance ya mousse na nzambe, bien aimé dans le Seigneur, mokila mulile yebi yo, yango sala attention, komi tikate na kata distraction parce que bato ba bundisa rayo mokila mulili ba yebi yo zana nzambe ya solo bien aimé dans le Seigneur awa elize te muta milobela ki awa pete bato elize ma milobela ki adversaire azo ko loba azo témoigner abi roi komi tungisa mate kolo nanga tala na kati ya Israel baza na musel na nzambe komo na elize oyo atozo kangama kamona kata chambre a kushe na yo esika yo fandaka esiko lalaka tango yozo kantake na tia piège pona roi ya Israël kangama Élisée musel na nzambe azo yoka makambu na yo pi azo mona bien aimé dans le Seigneur mokila mulili ba yebi ke toza na nzambe ya solo ba yebi ke soto ko simba libota ndeko songolo pakalate parce que mutu bazo sambela ba yebi biso même les démons ba yebi biso même ba sorcier ba yebi biso ke na kata famille akosi soto ko simba te parce que kosi moko zo tema na prière parce que entela zo tema na prière nde ba osala ke famille oyo to kwa kolonga bango te yango il faut sala très attention na zo beta sete parce que tong ba yebi yo ba otika yo te ba osala ka suivi na yo tango nyonso mais nzamba lola akosesa bango toujours ba faux calcul roi a comprendre que ce qui mission za ko echoué ennemi azate ou azo pesa information to muta zo trahir azate traître azate ou quoi qu'on trahisse pour qu'il appelle sa information na ka oyo ya Israël. Or il y a un Dieu vivant molimo mo santo alobaka. La Bible dit ceci, le Saint-Esprit alobaka un jour alobaki mettez-moi à part Paul et Barnabas pour l'œuvre à laquelle je les ai appelés molimo mo santo alobaka. Azan Zambe, Yesu Kristo Nazareth alobaka. Na tongo na lula zo lobela yo, na tongo na lula zo lobela nga, bien aimé dans le Seigneur, comprendre que ba calcul yo sa man libota pour na ba détruire bino, mais Nzamba lola a loba à travers son serviteur et mon limo mo sent depuis azo lobelo tongo zo ka makam oyo. Et ce que comprendre makam oyo et que to luki Nzambe ya solo, to luki Nzambe ya lola, bien aimé dans le Seigneur, ba calcul na bango ko simba biso te. Roi Israël a fendi si bateau, a sali réunion, mokila mulili ba on lembate, ba on sala ba réunion,
contre ma vie na biso mokila mulili ba olemba te ba osaba ba réunion contre ma bote na biso tant ngano toza ko lemba tant ngano tozo ko ma distrait tant ngano tozo baye yebaka ngo adversaire mitozo bondisa yo mokila mulili bazo zala ka kimete bazo zala ka ya ko fanda te bazo tala koma to ko bunta muto koma to ko longa Israël, Israël, lamuka, nazoibi samotomoko, kola la pongite, loko la mokufi. La Bible dit ceci, réveille-toi toi qui dors, relève-toi d'entre les morts, Christ t'éclairera. Bien-aimé dans le Seigneur, Christ aza pour ça éclairer yo à travers sa parole, à travers ma déclaration au sala, mais à condition osala yako lamuka. Réveille-toi et relève-toi d'entre les morts. Roi Israël aza qui sauvé, pourquoi? Parce que Élisée Azalaki Wana, bien-aimé dans le Seigneur, ta famille sera sauvée à cause de toi, car la Bible dit ceci, crois au Seigneur Jésus-Christ de Nazareth, tu seras sauvé, toi et ta famille. Ce qui est en sauvé, tu comment on bique ça dit. Voilà la raison pour laquelle on a intérêt à l'oukan zambé, à l'oukambé là toujours. Bas ça la bakalekin, mais qu'on a la faux kalekin pour ne pas vivre la biso, pour ne pas boire la biso. Zamba l'ola pambo la biso, Yesu Kristo Nazareth, à sa la biso, bolamo. Tozu a titi, to sambé la epa nan zambé, bien aimé dans le Seigneur, banda ko mona suko bolamo en zambé, banda ko mona koma Yesu Azama lamo, tala komo zo bimo zo zonga. T'as la démarche sur ce sala. T'as la comment au Zalaki te au Tamboli au Zongi la Kimia au voyageur au Zongi au Kutili bota bonne santé. Le repos au sala démarche mon sousso Zamba zo bomba et bien le peuple bima le corps abisso et bien le peuple bima le corps bat mon sousso mais simbate ba zonga te ba zonga na ba problème ba zonga na ba complication mais au sala ba déplacement au sala ba voyage au Zongi ba mission de service au Zongi la Kimia tikato bana ko komisa Zambe. Tika to tonda zambi ya makokinyo so, to bandiko sambela na kombo na Yesu Kristo Nazareth, to bandiko ba merci pa na kolo, to bandiko kubisa mkonta mini mwenyoso, to bandiko sanjo la papa malam, bile meozo sambela pa na zambi, ozo ba kolo merci, po na bolingune zanga suka, merci po na bolamu na yo, zambo ozo tika ngate, zambo ozo bomba nga, ozo kubisa Yesu Kristo Nazareth, tika moto moko na tongo na lelo, abana ko sambela, kolo ba merci pa na zambi, merci po na bolingo na yo, merci po na nyeso sali, merci po na pe mofele, merci pour la bonne moitié du côté panayo. Tozo sambela zamba makokinyo so. Na kombo na Yesu Kristo Nazareth. Banako tombo la Yesu Kristo Nazareth. Banako tanga wa kombo ya Yesu Kristo Nazareth. Banako loba o nzamba za panayo. Yesu Kristo Nazareth aza nani panayo. Banako loba o yazali. Aza makasi. Aza nani. Aza prise en charge. Aza nani panayo. O nzambo abikisaka. Zambo akangolaka. Na kombo na Yesu Kristo Nazareth. Tozo sambela zamba makokinyo so. Tozo sambela zamba alikiliko na nyoso. Tozo sambela zamba afande bisiki. Kina kembo tika to tonda nzambe tika to komisa nzambe Yesu Kristo Nazareth mo kontamini mo nyoso abongwani te pe ya ko tikala ka ko bongwana te nzambe o ya bomba ka pe abatela ka mo sungia ko kamwa papa malamu Yesu Kristo Nazareth makasi ba faible azo bondi la biso bitumba oyo to soko kate tika to komisa ye tika to neto la ye na kombo na Yesu Kristo Nazareth zamba lo la zo lo kombo Yesu Kristo Nazareth so masandole haleluya Jésus o nzambe o le ki ko na nyoso kolona bolingo zambe ya makoki nyoso zambo avandi bisikebe kiliko na ko yawe tiko tombo ma yawe tiko neto la ma haleluya bien mi banako sambe le pana ko ko singa ma ona zambe na kata bomo na yo tozo mi kiti se pana zambe na tongo na lelo to pusa na trone ya ngolo afin que tozo soa graspe miséricorde kote pana zambe tozo le la ma ona zambe na ba vi na biso na mabota na biso na bana na biso na journée na lelo na kombo na Yesu Kristo Nazareth etango nyoso tozo moni kime na motemo zo singa le sang de Jésus, le sang de l'agneau sans défaut, et pète la yo, sokola yo, makila na talo, makila na Yesu Kristo Nazareth, tozo bele lango, na kombo na Yesu Kristo Nazareth. Tozo na posa bien aimé dans le Seigneur. Tous à la connecter, tous à la brancher, la puissance à mourir au mon centre, aux akats na biso. Pour Élisée, à mona, ma cambo. Bien aimé, parce que, mourir au mon centre, on est au sala, mon sala, katina yé. N'a tant ou en a koto, mourir au mon centre, on est à soi, sali, mon sala, pas à mon sacole. Tout pas à au roi, tout moto, ma ponaki, tout sacrificateur, akéi. Mais le mourir au mon centre, aux permanent, na ba vie na biso. Et en mota latina, tous à quoi invoquer mourir au mon centre, aux akats na biso. Tous à singa mourir au mon zambé, aux akats na biso.
a fongo na biso lisusu na connaissance na boyebi sambe na moni mo santo nzambe a meme senga bozambe kat na yo tozo sambe na nzambe bo moyo tozo sambe na Yesu Kristo na zakati ozo sambe la le bana nzambe moni mo santo za kat na yo a meme yo na ba dimension elevé bana ko sambe la na kombo na Yesu Kristo na zakati lo ba moni mo santo nzambe a fongo la batandima spirituel na yo a fongo lo miso limo a fongo lo mato mo limo lo ba nzamba lola ndenge matoi na ngabo motezo yoka ndenge miso na ngabo motezo mona matoi na ngapi ya mulimo yoka miso na ngapi mulimo mona zambe sambe na bungu pa na zambe lo ba na zambe na mona na za la vague spiritualité na mona ndenge na bo moto na zo mona na mulimo pe miso mona ozo sambe la zamba pa mona ozo sambe la ko Yesu Kristo Nazareth na kombo na Yesu Kristo Nazareth miso bo moto e fongwa ndenge za ko fongwa ma ya mulimo pe fongwa ma sambe na matoi ya mulimo pe fongwa ma na kombo na Yesu Kristo Nazareth na kombo na Yesu Kristo Nazareth ozo sambe la ozo ko développer ki amitié mulimo mo santo le ba mulimo mo santo memelanga sensibilité spirituelle memelanga bon zambe tondi sanga na puissance ya bon zambe l'esprit de Dieu vivant l'esprit de Dieu vivant bien aimé bana ko sambe la bana ko sambe la le ba nzambe tondi sanga na za rempli na puissance na yo na za rempli na force ya Saint-Esprit mulimo mo santo Mulimo na nzambe, to beleli yo, mulimo na likili kona nyoso, to beleli yo, yaka, mema bo nzambe katanga, tondi sanga na bo nzambe, na kombo na Yesu Kristo Nazareth, na kombo na Yesu Kristo Nazareth, na kombo na Yesu Kristo Nazareth, o rabas kanta balage, o nom puissant de Jésus Christ de Nazareth, zamba lola, nzambe ya makoki nyoso, zambo alikili kona nyoso, beleme sambela, beleme sambela, beleme sambela, mulimo mo santo, a sopango ya ne katana bo mwena yo, mulimo mo santo a zakata yo, a tondi sa ma Fonuka, le bon ensemble, même langa makamba bonimo, fongo langa miso bonimo, batantima spirituel, na yoka, na simba, ouesa makamba bonimo, na kombo na Yesu Kristo Nazareth, tozo sambe la siko, bien aimé le Seigneur. Nous allons battre bazo tiaba piège, nous allons battre bazo tiaba piège, Élisée, Azaraki. Mosali, oza bande ko révéler, bien aimé to singi mo mo santo, na zone di maete, Saint-Esprit a capable ko révéler ngano sikoyo, makambo. Oyo bato ba sala lokola ba complot. Oh, Isaïe lo ba ki a aussi en forme de complot contre toi, cela ne vient pas de Dieu. Ba calqui na mo ba sala, lokola wuti pa nzambe te, et vous allez déstabiliser. Ozo sambe la siko, moto nyo sozo ta piège, pe kanga yo, lo ba ko simba te, nzamba dévoilé ba piège nyo so mo ni Satana. Oza na kata libota oza na kata vina sambela nzamba lola no ba nzamba lola ba tie ba piège na kata libota dévoiler ya nzambe bimisa bango livrer bango spectacle Seigneur to mona ba piège na bango bien aimé sambela roi ya Israël azaki na ye ya koyeba te ba tie piège mais nzamba révéler mon sale no ba nzambe à travers le Saint-Esprit makambe bomba na kata famille nzamba révéler na mukana na Deutéronome chapitre 29 verset 29 bibete les choses cachées sont pour l'Éternel notre Dieu et tout ce qui est révélé sont pour nous pour nos enfants bien-aimés le Seigneur sambela oza pona biso nzamba révéler yo nzamba révéler makambo e bomba ma na kata famille nzamba révéler makambo e bomba ma na kata libota na kombo na Yesu Kristo Nazareth na kombo na Yesu Kristo Nazareth ozo sambela nzamba makoki nyoso ozo sambela kolo na pema ozo sambela nzamba ali kiko na nyoso a révéler makambo e bomba ma bien-aimés sambela bien-aimés sambela nana tie piège na kata famille nana sali kaliki le baba kaliki na bango ezaya lokuta e ko simba te le ba e ko simba te kaki na bino ko simbate makaki na bino ko simbate awo yonyo sa sale piège aloki akanga vina yo akanga bana na yo akanga libota na yo akanga maternité na yo e ko simbate tozo sambela tozo déclarer ozo beta maboko na kombo na Yesu Kristo Nazareth le baba calcul na bino les annuler sans effet ma calcul na bino les annuler sans effet ba calcul na bino les annuler sans effet na kombo na Yesu Kristo Nazareth ozo beta maboko ozo ko aneti ozo baby sa ba kalkinyo so sali beta maboko banako déstabiliser bango banako déstabiliser bango banako déstabiliser bango motonyo so tiaki motambo a tiaki piège pe kangayo eko simbate parce que bible hebi singaye bango na biso bako kwe na propre piège na bango bien amena na tiaki piège akoya yebo na piège na yeni alléluia bien aimé sambela beta maboko sambela lo bana kombo na Yesu Kristo Nazareth motonyo soit tes pièges pour la colocar déstabiliser vinangai
pour avoir le déstabiliser les bottes dans la gaille piège n'ayez que simbaté piège n'ayez que simbaté par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth piège n'ayez que simbaté piège n'ayez que simbaté zamba makukinyoso zamba lola azo koisa azo déstabiliser ba piège nyoso ya moyeni satana ba piège nyoso ya moyeni satana moto nyoso tie piège ezana famille ya tata ezana famille ya mama ezana quartier ezana belle famille ezana entourage pour kanga les bottes na yo déclaré ko simbate beta maboko bebisa banako tumba banako tumba banako tumba bo genius bate biloko nyoso bate oyo ko empêche yo ou comme un obstacle na vie na yo ezika na moto azambe ba piège na bango ezika na kombo na Yesu Kristo Nazareth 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 zamba lola telema Yesu Kristo Nazareth aza présent beta maboko sambela ma piège na bango zani les sans effet to zo sambela zamba makoki nyoso ozo libérer vina yo ozo libérer bandeko na yo esika bataki piège ce qui kanga ki mwana na yo ce qui kanga ki ndeko na yo déclarer zani les sans effet ni ba piège na les années les sans effet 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 na kombo na Yesu Kristo Nazareth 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 beta maboko sambela beta maboko sambela déclarer piège na les années les sans effet ozo sambela zamba makoki nyoso ozo sambela zamba bomo ozo beta maboko ozo déstabiliser piège nyoso batiaki contre vina yo piège nyoso batiaki contre banana yo esilanguya ekoya esila bokondi na kombo na Yesu Kristo Nazareth na kombo na Yesu Kristo Nazareth na kombo na Yesu Kristo Nazareth ozo beta maboko ozo déstabiliser plan na bango na kombo na Yesu Kristo Nazareth bien aimé sambela roi afandi si bato pour nous koluka ozo information ozo déclarer esika ba osala ba réunion esika ba fanta bato pour nous ozo information si vina yo si libota na yo bayamba moto nzambe ba panzana esika nyoso ba sali ba réunion esika nyoso ba zo sala ba complot pour nous koluka koza information ya bana na yo ya libota na yo ba panzana roi sangisi bato pour nous yebe cheke zo ta wapi monguda zo sangisa bato aussi longtemps bien aimé le Seigneur, bah quoi qu'on longe les bottes là-haut, mon goût n'a pas 5 sabato. Pour bah yeba, pourquoi tu as quoi échoué? Tes agres pour la monter sont gros le pacala. Bah quoi tico bon côté, bah quoi salo bataille. C'est la fin du temps où je défendre ma carrière, mon ma longa. Yeba ka bateau bah c'est qui on a pour ça, bah bon échoué, bah quoi tico te bah quoi bon disayo. Y a un oiseau sambela. Te bah nina quoi panza banco, bah ton nion se bah sangani. Pour la coloca, coloca quoi yeba information à vina yo. Bah y a un bah moto, esca bah ça bah réni. On a siama. On a un cimetière, on a l'espace, on a quatre bazamba, on a une moto, on a sambé la moto en Zambé, on a sambé la moto en Zambé, le fait qui brille continuellement, moto à Molim ou Monsanto, sambé la Zamba, ma coquine, on a quitté sa moto, na kati a réunion à Bango, et si on a une réunion, ma réunion qui est une réunion moto contre Vinayo, contre Libotanayo, on a une moto, on a une moto, on a une moto, moto en Zambé, tumba Bango, moto en Zambé, tumba Bango, quel que soit nombre basali, quel que soit autorité dans le bazar en gros, quelque soit force au camp, on a réunion, on a moto, tout ça déstabilisé, nous avons déstabilisé ma programme na bango na kombo na Yesu Kristo Nazareth na kombo na Yesu Kristo Nazareth nous avons déstabilisé bango bayamba moto nzambe bayamba moto nzambe bayamba moto nzambe bayamba moto nzambe na kombo na Yesu Kristo Nazareth na kombo na Yesu Kristo Nazareth alléluia Jésus ora baskanta manage nous avons tina moto nzambe bien aimé bana ko sambela sikoyo le baba ko lokayo ba ko mona yote ba ko za information na yote ba ko sale loko bote ba taki na bango zani les sans effet to sambeli na kombo na Yesu Kristo Nazareth, badako sambela, badako sambela, badako tika journal na maboko na Nzambe, badako tika libote na maboko na Nzambe, tika bana na maboko na Nzambe, senga Nzamba lola tambwisa yo, senga Yesu Kristo Nazareth azo swena yo, na journal lo, azala na yo, parto kozala, azana bana na yo, sambele mi senga protection Nzambe, bien mi na Seigneur, proclamer victoire, badako tatu na mama kitoko, prophétiser pour la journal lo, sala ba déclaration ezali prophétique, ozo déclarer pour la journal lo, Nzamba lola tika yote, na kom bon Yesu Kristo Nazareth mana ko singa bénédiction Nzambe alléluia bénédiction tamula na yo David a bi oui la grâce et le bonheur m'accompagnera tous les jours de ma vie singa grâce pe bonheur Nzambe et accompagne yo bonheur et accompagne bana na yo et accompagne ndako na yo na kombo na Yesu Kristo Nazareth bien aimé Nzambe la bien aimé déclarer
par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Zambalola batelayo, Jésus-Christ de Nazareth abondilayo, akota makamba vinayo, alongisayo, contre bitumba nyonso. Piège mon côté simbayo, no boko nzambe zala toujours nayo. Alléluia, moi nzambe pela kati la bonwe nayo. Kolo topesio merci. Tokumisi komono ko nzambe. Merci pour nyonso sali. Tiko pambola mokona lelo. Pambola bande ko nyonso oyo bakota ki priya pe on va ko région de Bissou. Bien après Seigneur, tika ba pambola ma na kombo na Yesu Kristo Nazareth ne te sambe le peuple de lobi. Amen. C'est toujours moi votre humble serviteur, le missionnaire cause les Jeunes. Abonnez-vous massivement dans ma chaîne Abisso sur Rosa Nouveau. Combo santé ko clocher cloche la notification afin que vous ratez ma programme Abisso mieux sorti. Tika zama pambola Abisso. Bande quoi ina avec Jésus to kutani na butu na ngonga Abisso à prière et bande ko mususu to kutana lobi na tongo na ngolu ya Zambe. Tika zama pambola Abisso. Bonne journée à tous et PIB ya FB International. Merci. FB International, Fiston Bassende, agence de fret maritime pour Paris en France, à destination de Kinshasa RDC. Tous vos colis, envoi express, envoi normal, conteneurs et autres. Confiance na Bisso na FB International, Fiston Bassende, en région parisienne, au 40 rue Jean Rossard, 77 380, Comble-la-Ville, en France. Contact, composé le plus 33 7 67 90 77 07. Et à Kinshasa RDC, votre contact au 72 avenue Maringa, commune de Kasavubu. Référence à Sosa Chaba. Téléphone plus 243 89 89 11 402. Le fret maritime. Ezali Mosala ya FB International. Fiston Bassin. Allez vite. Vite, mais alors très vite, chez FB International, Fiston Bassende, qui salonne.